bakoko na biso batikala na bamboka banoko batata mwasi batikala na bamboka sadi yo lokolo ya na poto omema charge ya famille wana na mutu eloko mususu matalana ba charge mususu eza yo moko lingaka ke bamona yo qui s'est fait olingi qui s'est fait trop olingaka bamona yo matalana batinda yo te me yo moko mema charge ya famille batinda yo te yo moko lingaka ba santé yo kozaka na poto c'est bien bon eza mabete soki famille eza nango ya bien sala bolamu yaya bolamu ezipolaka te mais soko oyebi modèle ya famille na yo po mutu na mutu ayebi kota uta nga desho nayebi kote na uta nayebi papa nanga nayebi bandeko nanga na botama na bango nayebi famille ya papa nanga nayebi famille ya mama nanga sadi nayebi libota ne tozaka mutu na mutu ayebi libota na ye soki oyebi libota na yo eza libota ya ba soki oyebi libota na yo eza libota ya ba yo mo ozomona nde nazosala soki oyebi kuna bazalaka faites attention kokende ces derniers temps toyeba te mutema mabe komi boye mpona nini mbongo ba mosusu oyaka poto yo moko mbongo na yo oluka pe yo moko na mutu te lupango na yo otonga yo moko na mutu te mais lelo lupango ekoma ya bato nyonso. Mais le départ de l'histoire c'est quoi? Je l'ai dit au départ, ne faites pas cette erreur yaya. Papa, maman, ne faites pas cette erreur. Moi sina mobali bo otonga lupango na Congo. Mutu na muta garder famille na ye libanda. Mutu na muta garder famille na ye hors périmètre des parcelles. Nga na ko garder famille na nga libanda, yo pe garder famille na yo libanda hors périmètre des parcelles. Pour ceux qui ont bossali erreur ote chéri omoni maman na biso azo souffrir na baleki nanga bakene nanu kovanda wana anantanda likambo ebandi wana ote mobali nanga omoni famille nanga ezo souffrir omoni lupango wana totongi eza munene totika nanu mama bakende vanda kuna na baleki nanga makambo ebandi wana ote totongela bango mwa next moko na pembeni wana ko makambo ebandi wana mwasi na mobali bozo tonga lupango na bino soki esili mie kutu bocha ba locataire famille oluki mutu moko azo surveiller ba locataire mbongo soko kolia soko bando pesa ba famille na Kinshasa balia mais linga lupango ezala na ba locataire mais neko nanga soko salika kere oh famille ya mwasi nanga bazana ba problème noko na bango esali boye babimisaki na ndako azana bana souffrance bavanda ona anantanda ozomitimolela libulu oh mama bokilo nanga esali boye basali boye anantanda omisombeli cercueil yo moko zosomba cercueil sans que oyeba oh famille ya mobali nanga papa de show famille ya mobali wana nga munasalisaka bango papa de show bonyo suba talela kaka ngai mama na bango babengani bango na Kinshasa na che bango na lupango totongaki ozomi tongela cercueil sans que oyeba omi peseli garantie ya cercueil omi peseli garantie ya liwa sans que oyeba na bato wana okecha na lupango bakudia yo bula muzoba bandeko nanga bula muzoba biso bana poto tozotombe ba victime kaka pona biloko totonga na Congo bana poto tozokoma ba victime pona ba mapangu tozotonga na ba Congo wana na ba masasa mapangu wana komi kopesa biso liwa précoce. Alors pour ne pas aller tomber dans de pièges comme ça à des morts précoces comme ça juste pona ba brique moko bomatisi ba tie couleur ebimi kitoko balia yo moto yaya kande balobaka basungaka nzambe te keba kosunga nzambe eza pe na bato mususu basungaka bango te bato mususu pe na vie souffrance ezo mérité bango nzambe apesa pe tumbu na bato mususu nzambe apesi etumbu wana ao mérité yango ye faut souffrir kaka ndenge ozomona wana kosungaka nzambe te soko oluki osunga nzambe okoyeba pourquoi nzambe atikaki mutu wana bongo lokola yo ngo sunga nzambe olongola mutu wana na ba situation wana tu sauras et tu verras. Mais na sepeli na kati alobi bien que to boyi kosalisa batu te nazo sala émission te pona loba na yo oboya kosalisa batu je n'ai pas dit ça
na lobby na sali émission te po yo boya ba famille ya mwasi na yo na lobby yango te na lobby po boya ba famille ya mobali na yo te na lobby yango te mais na lobby no il faut boyeba mwasi na yo ayebi famille na ye ndenge bazali mobali na yo pa ayebi famille na ye ndenge baza soki boza na batu ya boye na famille faites attention yaya basungaka nzambe te yango na biso batu mosusu na mokili oyo bazosouffrir o azosouffrir nzambe nde apesi ye etumbu wana ye fa souffrir bongo a mérité yango tous ces pays ici-bas et le monte qui est foutu à ma soki wapi yango nde yokanisaka tous ces pays ici-bas eza na batu mosusu nzambe apesi ye sanction ke boya koporte correction na nzambe kozwa sumbela ndeko na ngai